T'as vu nos bons Cobalandi Magazine d'actualité RDC ou à Bassango. tombé Balandi binos, Cobalandi, Balandi Magazine ou à Bassango, tombé Nabino, Binos aussi de beaucoup na Kinshasa, na Brazzaville. beaucoup Colombie, na Zéla, ya Internet, na Porto, na États-Unis d'Amérique, pays na Canada. Na pc binos beaucoup d'actualités oblige. Toi, Colombo bongo, Mambi Matali, formation, ya gouvernement il y a mon silvestre Ilunga ilukamba, ma consultation ici si déjà dans la ville de Provence et je crois euh, azali Bongo, qui est déjà déposé il y a un futur ministre et pas un chef de l'état en ce qui concerne felix Sekedi Chulombo il a décidé, alors Lelo Azali Bongo est euh, analyste politique euh, proche de Kach mon Jean Bonheur, congolais, et longtemps ayez tous mes ressources. On a nous, quota de, je je de jeunes congolais. Nakati à bas consultation. On a tout comme on a un peu fou. Tout comme on a jeunes ou bas qu'ici ya mon amboka Sylvester il est-ce que bah là jeunes ou cinglage bas consulter. Il a question de retour parce qu'il a littéralement contre. Eh, bah, injustice au de la jeunesse congolaise. Bonjour monamboka. Bonjour Ndeko Fabrice. Eh, bonne santé. Qui le Kinyoso kimia et les Kinyoso euh, Consultation, y a mon ambo ka, euh, Sylvestre Ilunga, et Bandaki, na, acteur politique. Tant euh, Tango Monaki batu Badalaki invité à la consultation, analyse nos euh, années. Bon, premièrement, étape où... tokomi na ngo mpo na kozwa gouvernement ya yambo na mboka euh, na biso depuis artenance politique esalamaki na niveau ya président de la république tozali ko encourager consultation wana na sens ke ezala kaka formalité te na ndenge euh, tomoni lisusu etape oy elandi consultation ezali ete chaque euh, regroupement politique ezali kokende kosoumettre liste ya oyo bakozala baministre yalobi soki ekosala mabongo elakisi ete vraimant ndeko na biso si, ilunga akosala kaka po babengi formalité po regroupement politique esi edesidé nani akozala ministre na gouvernement na ye yango nalobi ekozala bien te exercice wana ezala kaka formalité memesi soki ezali formalité ngai nakosenga na ndeko ilunga aye ba ko captiver ba message nyo soto o azui na bato nyo soto ya consulter pe na parcours na e mo bimassali avant comme a niveau o ya que no kouta na bato parcours de compte na ba institution mosuya mboka o yo dali ko sala ete bonne gouvernance e fanda a capitaliser ba information ana et servir yelo ko la cerveau moteur pour na déclencher euh, processus ya bonne gouvernance namboka rabiso voilana euh, kati ya baconsultation wana tomoni fcc bakendaki bongo komona e, ilunga nzela moko kasi oppositio tomoni baza baza te tomoni bajeune moko babimi na komte ya, ya nini ya, ya lamuka meis yo ntango omonaki bajene o eseke bajene oyo baza ya lamuka bon euh, c' est tout à fait normal eke eh, lamuka ezwa penda parte même si bato bakok kosedeguise na nkombo ya lamuka parceqe toyebi eh, coordination ya lamuka lelo ezali na maboko ya mlc okay. to ntantke mlc ayaki dine manière officielle te même si oyambi bamilitat ya lamuka slanpadoyambi lamuka mais lokola tozali na mibeko ya mboka na biso constitution ezali koautorizer gouvernement ezala constitue na Euh, majorité présidentielle et nakati a majorité présidentielle la muka a la muka il fallait se contenter seulement na bengi euh, leader d'opposition parce que oh, au la porte parole de l'opposition a le même titre que ministre le même avantage le budget l'opposition pour fonctionner Donc donc le processus ya gouvernement est allé peindre opposition l'opposition. parceque soki opposition akɔti na masolo yango wana tokomisiko na gouvernement d'union nationale ozomona mei étape oyo toza na ngo ezali étape ya gouvernement d' union nationale te mai ezali étape ya bae oyo balongi eh, présidentiele na baoyo bazali koconstitue majorité présidentielle básala gouvernement na bango

bon yango nalobi konsitation euh, ya ndeko ilunga lokola premier ministre ngai nazo konsidera lokola formalité na sens ke azali vraiment na autonomie te ya konome na ya kozala ministre na ya kozala te parceke na akord ya cach na fcc ezali clar elingi koloba ete gouvernement oyo bana mboka bazali kozela ezali gouvernement oyo ekosalama kaka na deux composante wana soki ozali libanda ya komposante wana ekómi ko, mpasi kolandela ndenge tothaki maboko ndeko baati na positio <coughs> na ye azwaki mpo na kobunda na sena namoni baconséquence politique eyii kolanda ye mingi parske balongoli ba ye nanu na lingomba ya, ya fcc mei balongoli ye te entan ke fdc aliye place wana bandeko ya fcc babuki penda mibeko ya baparti politiqe mpe babuki mibeko ya, ya mboka ya constitutio ezali eh, malamu te komona ete eh, lingomba ya baati basali yango doublire ekómi mibale parske na, na maboko ya ministere ya, ya intérier oyo aza kokamba makambo oyo etani ba parti politikue eh, ndeko nene mpenda ayebani te lokola ye nde azali mokonzi ya fdc ali ye mai lokola tozali na politike oyebi politikue ezalka toujours na bakaprice nango Eh, lelo tozamona soki guverneme ebimi eke ndeko bati azali te ezali kaka oyo tobengaka bakanai ya politike aoyo ba, nyonso balukaki batya ye mopanzi baresir eke balingi bafuta ye na ndenge bafuti soki mpe bazwi ndeko nenena lingomba na ye bakɔtana kati na guvernemet na komte ba, ba, ya fdc oyo bango bakoki kotia na motu ete bango bazali bavrai répondat ya afdc te mais lokola bazali ko représenter fdc mpe alye bazali oblige barespecte euh, mibeko ya regroupeman wana lolenge etángamaki na mibeko na biso mpe na nzela ya ministère ya intérieurzalbon analyse na ngai ezali ete soki oserapele bien na histware ya mboka oyo soki nazwi histwire récent ya ndeko kabila omoni ntango abebanaki na bato ya g7 particulierement bandeko ya msr ntango badefiaki ndeko kabila omoni sore na bango lelo donc msr na histware ya politikue ya mboka msr wana ezali supenda tec aza

batupe belé na député belé derrière une fois ba reconnaître être na gouvernement oyo monamboka Félix séguéla en tant que grand de la nation a rebeté assezte sokia azaté batua néné ba bimi risque nino bokomone oyo ala avenir na Katair RDC bon risque est déjà est ali ba message monko négatif na régime ya ndeko Félix comme on a été azali vraiment entouré na batamala muté ya mibeko oyo ba kokiko pesa ye conseil parce que ezali dossier oyo ifale kaka nde bacour e tribunaux ekoki kotranche antre ndeko lingomba ya ndeko nene na lingomba ya ndeko baati na kolenga na mibeko na biso meis lolenge bazali kogire yango oza komona justice ase prononce te eloko wana ekozala vrman kota ya malamu te na regime ya ndeko félix Au-delà de cela, il y a pas de faiblesse du système de justice Parce que pour procureur de la République, il faudra déjà, dès que le conflit est a déjà installé, et qu'il y ait un ministère de intérieur. Le ministère de intérieur peut répondre à ce qu'il reconnaît le locaux. Il y a des autorités, il y a l'AFDC, il y a l'IFCC, il faudra se plier dans la décision mai malheureusement euh, bacontinue kaka koiniorer système ya justice lolenge bazalaki kosala mpo na biso euh, ezali euh, positio moko ya malamu te mpo na état de droit oyo tolingi kocréer na mboka na biso ezali mpe malamu te mpo na kosécurizer avenir ya baparti politikue parce ke yobi na mboka na biso kotelɛmisa parti politikue kobimisa badépité lokola ndeko baati abimisi ezali likamo moko moke te okoki kozala même so oza na mbongo ma kokozala na batu te ozomona tomoni pprd agire mboka oyo pandant 18 ans mai na pprd moko akokaki kokómisa 150 député te même mpas deendde député cetàdire mbongo ezangaki bango te ma bazangaki nde pprdc tii sikoyo tozosentir bongo kolonda ete koyokana ya cash na fcc un certain niveau ezokende audélai ya mibeko oyo ezali trop dangereux mpo na mboka na biso peut etre ezali tozulu bango mingi na mbangu mai ezopesa deja mwa image mikolo eza koya soki ekontinue bongo ekozala malamu mpenda te tokozonga toujours kinango, na bamême problème oyo tozalaki nango na époke ya ndeko kabila mpo na nini nalobi bongo talá mokolobasine eh, ackord na bango bamobilizer eh, chaîne nationale mpe batuniozo meme les premier ministre or sokola ndiba prérogative ya premier ministre tina nenge azalawana seremoni andenge lekaki ezali libanda ya mibeko parcee premier ministre akoki jamais kozwa andosema ya baregroupement politiqe mpe dune manière publiqeofficiel zakimpo nage ezaki kotisa ndeko ilunga k azali na pouvoir te azadpendre ab ma soki bango bapesaki e confiance ti na niv banome ye mm -hmm. ifalaki ye nde azwa ledeva na procesus nyonso t ndenge aza kosala yngo lelooyo a omoni avant wana azalaki lokola premier ministre moko crmoial ezalaki ma te uh, libanda ya, ya masolo anne nyonso t wana mpo inraterasalamaki te ndengemibekoezalki kosenga uh, cerle uh, oyoieyaar mais lefait babuyaki konomer informater eyei kotombeki basali yango le premier ministre ayei kobima lokola motu moko azalaki vrimen na pa penda te na cérimonie yangoo pet être ezali innovation na politikue ya kongo mais eza biloko moko dans les jours àvenir ifau toviter yango wanaparceeose ya premier ministreaosemoyamete odela ya wana soki otali explication ya bandeko ya FCC na ndingi bango balingi euh muka o izala géré izo pose problème na sens nini lelo bango baziba ministère rebelle, parce que ba réclama ki majorité parlementaire oyo nanga pesa ki bango mais za peuple a pesa ki bango te ba komi majorité na parlement c'est tout à fait normal base voir poste ministériel ebeli mais na charte na bango bandimi bábundela ba corruption mpe bábundela maigestion mpona ko créer état de droit bon soki lelo admetton ministre ya justice po tomoni déjà ministre ya portefeuille alingi ko régulariser nomination ya président de la république te voilà. wana mpe ezali bafaiblesse oyo regroupemant namible ba efala euh, barevoir bastratégie parceke soki ekontinue bongo population akotia dute na ndeko félix ete ye nde azali mokonzi ya mboka te mokonzi ya mboka azali epai e, e, mosusu parcke ordonnance ya président même si ezali na, na niveau nini ezalaka eloko moko ezali listeeki penda te mpo président de la républiqe avant azwa désizion asini ordonance azali na procurer générale azali na bajuge ba oyo bazali kopesa ye baconsel avant asalaango maistenan soki azwi ti akómi na niveau ya signe eke ministre moko azwi mm -hmm. mm -hmm. e, ya kaleis yango mpo na ngai eekopesa vrama kokoso na mikolo eza koya yango fcc ifout azonga na raison na sens nini tomonaki yango na ndeko kabila ntango mm -hmm. azalaki mokonzi ya mboka biloko abongo ya kokoma te ozomona mm -hmm. ekosenga mpe na ndeko félix aagir dune manière responsable parceqe kozala mokonzi ya mboka eza mpe na mikolo oyo ekozwa desizio mosusu ekosepelisa peple na yo te mikolo mosusu mpe kozwa desizion mpe ekosepelisa mpe baa colaborateur no politique te maintenant ilfaut siki akapitalize na badesizio mosusu oyo abeti na mesa etikali mpe bongo mwna mboka jean bonneur tomoni na politie Toto, to nani na formation en gouvernement be batu obakozinga deja mona mboka Felix Seketu Lumbo bino boganga ki changement classe politique to monaka ala les mêmes personnes bazozonga bato bazaki na mobutu bazaki na kabila le père kabila le fils ti lelo ba liba zonga su na scène avec Felix Seketu Lumbo bino ba jeune mayer les até obé bona capacité te diriger pe ba institutions RDC patomoni na consultation tomoni kaka bamême personne oyo bamême personnalité oyo bazalaki kala bazongi kaka na nini na scene politiqe observation osali eza mpe lolenge moko nga mpe naza kosala komona ete jeunesse ezali vraiment représente te ezali te parce qe ezali na manke ya expérience to expertise ya kopesa mpo na mboka mais ezali na systeme moko ya politique oyo ya mboka na biso ezalaki e, crée na baancien métropole e, me, oyo ezali kokontinuer toujors ko, ko redore image ya bato oyo balegaki mpo na kongo ozomona bato wana babandaki na kasavubu mobutu bayei lsusu epa e, ndeko josepf kabila lelo tomoni lisusu mingi bazozonga lisusu na ndeko na ndeko félix cet okay. vrei papa ya félix azali moko ya bango oza komona azali moko ya bango parcke na bagéneratio ba na nyonso tu bazali na balie oyo basalaki na nzela ya politike mpe na nzela ya bomoto mai susi na biso ezali nini ntango bazali koya pembeni ya ndeko félix mpo na kokamba mboka batala ba epai e wapi banoko batikaka biso na epai wapi tozali mpe bisika li nini tolingi tokende parceke tobetaki mabanga mingi na ndeko joseph kabila koloba ete azalaki vrment incompétent mpo na kozongisa kongole bisika oyo banoko batikaki biso obien mme bisika wapi mobutu atikaki biso mais mm. ndeko kabila ayebisaki biso lesel regre oyo atikeli pouvoir ezalaki azangaki kobalusa zairwa akóma kongole okay. mpo na ngai ezali bamessage koloba ete baya na molimo ya komatisa lesusu nlingisa ya mboka oyo mpo identité ya kongoleis ezonga identité to fierté nationale ezonga me etikala kaka bango te na bana ya bana na bango me etikala mpona inter générationnel cetadire motu nyonso tu oyo azali na makoki bisika nyonso oyo azali azala mpe so ka na chance lokola moto nyonso tumpo akamba mpe mboka oyo na bisika nyonso otuba kotya ye mona mboka je jean bonner wana nde o koloba kasi na acord ya fcc na cach lelo soki gouvernemet ebimi une fois député ministre moko ya cash asali mbeba oubien détournemat est-ceqe chef de l'etat kozala mpena na makoki ya kosanctionner ministre wana

oazanaaza sité to, to trouver uh, coupable na akte ya corruption mais population ekosencharge na, na, na badossie ya yeah bongo e mokonzi ya mboka felix akozala siko na, na libre shoix asala shwix alingi a, aboma moto na ye na manda moko obie alingi asala manda mibale epoakendo opema lokola moninga na ye soki ye aponi ke asala manda moko peuple ekosanctionne ye parcee peple ezana te mpo aza ndeko feli tisekedi no peple azana mpo ingi amona nkita ya mboka esalela mboka ma soki sikoyo baakte ya bongo eza kosalama ye akangi miso akangi matoi atiki eh, lokola ndeko ya kinga kate ezaki kotika toyoki détourneme nel tofandi kimia toyoki mbongo ya fiboptike lime afandi kimia toyoki afandi kimia population ekopesa chance oyo Euh, ndeko joseph azwi peut-être félix akozwa ya yango te parceqe population azali trop regardant mpe exigeant ke soki asali attention te akokipe kozwa kibota oyo ndeko akinga kati akimaki yango na derniere minutetoza koste basue nyonso ya malamu mpo oalonga manda na ye parcke ezali bien na kotala âge na ye cetadire amona bomengo ya mboka oyo amoni malarie ya mboka oyo aye mpe na point nome mpo na ko remonte pandile cetadire ye nde azali na fungola ya bonne gouvernance ya mboka oyo soki abandi malamu akosukisa malamu mpe akolege bolamu wana na bao bakolande après soki asali mabe ngai namoni ntina nini bakogarde na tamola e te tokosenga premier ministre mosusu aya pourvu ke ezala guvernemen oyo eza kosalela peuple gouvernement oyo eza kosalela état de droit voila na jeunesse congolaise lelo soki base retrouve te na gouvernement elokonio bakoki koretenir eyo en tant kue leader ya jeunesse mpo na ngai nayebisaka bajene nyonso tu oyo bazali interese na kokamba mboka oyo ifalabamibimisa tomibimisa ebele totika baconditio parceke bakonditio oyo toza kotya koina kati ya politike yango nde ezali kocontribwer na kozongisa biso na nsima po rajisne, kochange mbongwana ya kochange baktere politique ezali processus processus wana esi ebandaki mai tozonga eso nsima te esengeli tomibimisa tomibimisa ebele na kati ya koyekola mpe na kati ya korevendike po soki tobimi ebele to, to revendike place na biso na gestion oyu, ya mboka oyo aufil a meisire tokoresi pari ya rajunissemat ya classe politique parcke lelo tozali na plazma mais biso ntango nozala kokola ezalaka tv ya cunki mais lelo ezali dificile ozwa tv ya cunki osombanga moto nyonso azaleka tv o eza ya mir donc jene nyonso too azal kolandangai oyo azali na kati ya politique oy aza libanda ya politique oyo mpe azali azasala bacommerce azali kosala ochaer esengeli tosimba na loboko na loboko mpo to resire vreiment ko changer paris ya baterre politique baaktere politikue mingi bazalna ezali bato oyo banɔko batikelaka biso bazalka na mantalité ya banɔk baza kosalela mingi banɔk ke kosalela biso peple tokoki kolonga yango te soki tozali are nyonso kolandaka kotikala na batv kotala baoyo oh, nyonso ba to bazali koni biso esengeli tokɔta na baparti politike tozwa baresponsabilité na baparti politike mpo todeside na makambo ya mboka na biso na ligue des jenes eza malamu mai fot tokende libanda ya ba lige des jenes